Mbote na biso banso pe bandeko oyo nyonso ba rejoindre biso na retard. Ezali vraiment retard te, bandeko ebele bauti ko rejoindre biso, ezali esengo makasi, boyei bolamu. Awa tozali koyekola anglais mais tokotanga yango na monoko na biso, tozalaka nango fier makasi, tobengi na kombo ya Lingala. Moko na bino oyo tokozala na elongo awa, baoyo bayebi, baoyo bazalaki na ba programme eleki, kombo na ngai artiste peintre, graphic designer pe musicien Tony Loza. Awa tokoyekola lelo na quatrième partie. Bino baye borataki première, deuxième, troisième partie, bokokita na se, bokomona link, bo s'inscrire na plateforme oyo ya biso ya YouTube, bokomona ba programme ya yambo, ya mibale pe ya misato, bokotanga yango sima nde tokokoma na niveau moko biso nyonso na quatrième programme. Alors tolekisa ntango mingi te, tobanda programme na biso. Ndenge toyekoli lelo, tolobi lelo tokoyekola biteni ya ndako, koma kobenga ba element nyonso ezalaka na kati ya ndako na anglais. Chambre ya kolala, chambre ya kolala, bedroom, bedroom, salon, salon, living room, living room, kikoso, kikoso ou bien salle de bain ndenge tobengaka yango, mais na lingala tolobaka kikoso, bathroom, bathroom, salle à manger, salle à manger, dining room, dining room, cuisine, cuisine to esika ba mama ba nyataka makusa, kitchen, kitchen, mur, mur, wall, wall, fenetre, fenetre, window, window, rideau, rideau, curtains. Soki totie curtains po eza ebele, soki eza moko kaka okobenga olongoli s wana otie kaka awa curtain, curtain. Tapis, tapis, carpet, carpet, divan oyo tobengaka to fauteuil, divan, sofa, sofa, coussin, coussin. Awa tozolobela coussin oyo totiaka likolo ya divan to fauteuil oyo tofandelaka yango, tobengaka yango na anglais cushion, cushion. Mesa, mesa, table, table, photo, photo, picture, picture, TV to television ekomamaka pe na anglais kaka ndenge tobengaka na français television, mais etangamaka television, television. Ba baffle, ba baffle, speakers, speakers. Soki eza moko olongoli s, speaker. Telecommande, telecommande, remote control, remote control, montre, montre. Awa tozolobela montre oyo ya monene ezalaka na ndako tobengaka yango clock, mais oyo tolataka na liboko tobengaka yango watch. Clock, fenetre, fenetre, window, window, climatiseur, climatiseur, air conditioner, air conditioner, mbeto, mbeto, bed, bed. Coussin ya mbeto, ndenge tolobaki soki bozo ko se souvenir, coussin oyo tofandaka na kiti tobengaka yango cushion, oyo sikoyo ya mbeto tobengaka yango pillows. Pillows po totia yango eza na pluriel, eza ebele nde totie pillows nde tobakisi s. Soki eza moko kaka obenga yango pillow. Drap, drap, blanket, blanket. Sabuni to savon, sabuni, soap, soap. Kitalatala, kitalatala, mirror, Mirror, mwinda, mwinda, light, light. Sous-main to essuie-main oyo topangusaka maboko, sous-main, towel, towel. Brosse à dents, brosse à dents. Toothbrush, toothbrush. Dentifrice, dentifrice oyo ntango tozokola na bomwana tobandaki kobenga yango Pepsodent. Dentifrice, toothpaste, toothpaste. Kisanola, kisanola. Comb, comb. Machine à lavage, machine à laver, machine à lavage. Washing machine, washing machine. Fer à repasser, fer à repasser. Iron, iron ekomamaka iron mais totangaka yango iron. Kikombo, kikombo. Broom, broom. Calendrier, calendrier. Calendar, calendar. Programme na biso esuki awa mpo tokabwana. Tolobi matondo, tokomona na nsima. Matondo, tokomona na nsima. Na anglais tolobi yango "Thank you and see you next time". Thank you and see you next time. Baoyo nano bas'inscrire te, bos'inscrire kuna na YouTube chaîne na biso mpo bozwa retard te. Tozala na bino elongo na 9e partie. Ndenge tolobaki, ekoyinda awa, tokosolola biso nyonso na anglais na live. Oyo eza moko na bino, artiste peintre, graphic designer mpe musicien, Tony Luza. See you later and take care of you guys. Bye bye.